Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Merci papa. Ningo pesibiso nzela. Pona koloba mai oyezalaka na 5 mois. Ya solo papa ndenge lobeli yango na point wana okeko touché. Mikolo yo chaque mardi tozali kopesa mai malekaka na 5 mois na bapapa bango nyonso misato banda papa Kisolokele, papa Dialungana na papa Dengenda. Insistance mingi tozali kosala na tina ya misala oyo etali lingomba ya papa Simo Kimbangu. Et surtout toza kotia accent mingi na botongi ya Yelo Seleni. Yango tobandaki na baka Randamana Vuzila Kulu Lusikudusu Tumama Ekwa Kuluti del Kailo.